Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Mama Mwilu asalaki mosala batindaki ye. Mama Mwilu alongi mokili tondimeli ye. Mama Mwilu asalaki mosala batindaki ye. Mama Mwilu alongi mokili tondimeli ye. Munkumbwa seye mwana ye tata mwanda velela tulwe kiva kikada kya ntsuka intangu tutelemesanga sedieto twena kinthwadi ye tata mfumo wa mbanza tata nlwengisi tata nsongya nzila sinzidi ditwa sisula mu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa na telumbu kya unu tata mfumo wa mbanza wena yeto kinthwadi yevwendi yeto mu Yerusalemi simbi lisalukyandi na kekete bonso bukasisulwakyo yandi inkengili a Yerusalemi ntungisi yemvyengisi a Yerusalemi yandi mpe watambulila mbebe ya kuzisonga ngazizi kya tata mfumo wa nlongo mfumo wa dibundu tangu za onso bukena wabinda mamukuma kya kisalu tulombele kwa sedieto watutela mana beto bana tokuvana kya mbote faki. Bika twakubike no moko twavana sedieto kya mbote munkumbwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutovuanda. Sedieto tata mfumo mbanza beto bana bakutukulombelewa bakafulu wa Tusame. Entsambuza ngemfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wase yo ntwadi wangitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaitotuka ya kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu. Lelo tozali na troisième journée to le 29 avril l'an 2025 ya bosepeli ya milulu ya mama Mwilu alongaka na 1959 na date ya le 27 avril. Biso tozali bana ya mapamboli pamba te batata bazali kokontinue koencadre biso koloba ete tobosana te nzela oyo papa Simon Kimbangu banda mbotama na ye kolongola moto mwindu na mpasi oyo biso bato mwindu toza na yango. Balakisi biso nzela ya solo, tolandaki message ya papa Mfumu Alongo, papa Diangienda Kuntima na mokolo na lobi azwilaki biso lisese ya araignée to oyo babengi sangabuba na Kikongo. Totala araignée ndenge asalaka. Ntango asali nzela na ye, déplacement na ye kaka nzela wana yo asali moko kaka wana. Soki mpe amoni mouvement ya mabe, akokende nzela mosusu te ke amoni mouvement ya mabe eke akufa basala ye boye kaka na nzela wana oyo asalaki. Elingi koloba ete biso awa toponi nzela tata Simon Kimbangu ndenge alakisi biso yango. Mama Mwilu na elonga na ye koloba ete papa Diangienda azwaki exemple wana ya araignée na elonga ya mama Mwilu. Nzela oyo ye aponaki mama Mwilu alapaka ndai, alobi ete nazala pene ya tata na bino po ete makambo mosusu oyo boza koyokela pasi pasi wana ekoka kosila. Biso nyonso tolandi na ba discours ndenge eleki banda le 27 avril, mokili mobimba eyebi ete mama Mwilu na liloba na ye wana akende kozala pene tata Simon Kimbangu. Makambo mibale ya minene na bilaka oyo apesaki lingomba esi ebimi libanda yango toza kobondela na mokolo na lelo mpe mboko na biso RDC. Mboka ya bilaka na 1960 na le 30 juin ezwaki indépendance. Tolandaka na masolo na ntina ya liloba wana mama Mwilu ndenge alobaka ete akende kobunda etumba wana bamindele to babelge avant tozwa liberté ya kobondela, basalaki barecherche makasi, balukaki nzela nini koempêcher likambo yango esalama te, mpo bayebaki ete soki lingomba ebimi libanda mpe mboka ezwi bonsomi, soki mboka ezwi bonsomi, bomengo nyonso oyo bango babandaki kozwa facilement, sikoyo babanda kozwa yango avec condition. Kasi bango moko baye kotémoigner, balobi ete soki tosali ndenge wana, tobebisi. Malamu topesa bango nzela, pamba te bazali solo bato na Nzambe. Moto na Nzambe alingaka mabe na moto te. Moto na Nzambe alingaka te mabe ezala na mokili to na mboka. Nde bapesaki bonsomi ya lingomba mpe baye kopesa bosomi na lingomba na le 24 décembre wana na 1959, mpe ya mboka na biso na le 30 juin 1960. Elonga ya mama Mwilu ya alobi ete bolanda nzela mosusu te. Bapapa bango nyonso misato, papa Kisolokele, papa Dialungana na papa Diangienda Kuntima, nzela mosusu te kaka ya tata Simon Kimbangu. Yango mpe batikali kolakisa biso, kasi bango balobi eke tozali na niongo. Niongo nini oyo toza na yango, biso bandima tata Simon Kimbangu mpe mokili, na makambo ya ndenge na ndenge eza koyela biso? Ole tolanda liteyi oyo batata bapesi biso ya kozala kaka na nzela moko lokola araignée. Biso mopepe moke, tokoti na banzela mosusu. Mopepe kaka moke, tobosani nzela oyo batikeli biso batata, tokoti na banzela mosusu. Na esika wana yango bapesi biso ngonga na matei bazali kopesa biso, tokoka kososola, tokoka kososola po ete kimia eyela biso, kimia mpe eyingela na kati na lingomba mpe na mokili mobimba. Sika bapesi biso programme ya botongi Yelusalemi. Makambo na biso nyonso na ntango esili, sukasuka botongi Yelusalemi, pamba te tozali na elaka. Batata balobi ete ntango bakoningisa mokili, ekimelo mosusu ekozala te kaka na kati na Yelusalemi. Biso bato tososoli likambo yango, tobongisa bisika, tolona mpe kobokola po na ntango wana soki ekoki, tozanga esika te mpe tozanga mpe oyo tokoki kobika na yango mpona kolia mpe komela. Yango elakisi ete sika baprogramme nyonso etikali yango tokolanda na libanda. Baprogramme nyonso esalamaki te lobi, lelo ekoka kosalema. Mpe remise de cadeau mpe ntinsani ezala suka ndenge tolobelaki yango ete biso bamama nyonso toza na yango tokoka kopesa ezala bakado ezala ntinsani ba 10 dollars topesa nyonso po ete na pokwa oyo oyo baza na finance kuna basala classement ya malamu lobi na ba remise de coupe tosilisa na ngonga ya malamu mpo mingi mituka tolowi esengeli tokoka kozonga nzela oyo batata batikeli biso arenie nzela moko kaka bango balobi ete na ezala butu ezala moi likambo wana soki eyeli bino nzela moko kaka ekolongisa bino ezali nde bolingo mibeko mpe misala nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen. Ika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa selieto muzola kwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela. Ndinga Nzambi bokele, ndinga Nzambi bokele, bungai budidi mutempelo luiza twakota o pasi twatunga yo luizeno. Ndinga Nzambi bokele, ndinga Nzambi bokele, bungai budidi mutempelo luiza twakota o pasi twatunga yo luizeno. Ngetata kiwe tivingile musadila Nzambiaku pasi satana kamfwa ntoni. Musala salwe. Ngelongi kiwa tivingile mulonga kangwaku basi basoba mavangu malanda tata kimbangu. Ngemama kiwa tivingile mukaila nzambiaku basinza ya visavo vongeye mama mwilu. Bana bamekwa musungeti kwa muswa mono kyangani kadi mono ya lukotesa kadi beno kaluzoleleko Afrika. Luizeno twatunga yo twabake mpuluzu twakota o twatunga yo Luizeno. Europa Luizeno twatunga yo twabake mpuluzu twakota o twatunga yo Luizeno. Amerika Luizeno twatunga yo twabake mpuluzu twakota o twatunga yo Luizeno. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbangu TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV.